Sur le langage de Dieu. Koyeba langage nzambe eza langage nini? Tangu nzamba komi koloba par rapport à langage na ye. Mais nakotala na mokili, nakotala na biso bato, komona langage nzambe, tozomona langage nzambe eza Biblia. Ndengo, nde tomoni. Que langage nzambe eza Biblia. C'est-à-dire eza liloba na nzambe. De langage nzambe. Wana na ndenge ya biso na ndenge ya mokili. Est-ce que le lenge ya mokili na le lenge nzamba azoloba eza le lenge moko to eza makambo différent? C'est-à-dire le seul instrument où eko meka biso meka ko comprendre eza Biblia liloba na nzambe. Ne ko permettre biso to comprendre nanu langage nzambe wana eza nini? Oyo nzamba azoloba. Le seul instrument. Yango tokomeka kokota un peu koyeba nanu par rapport à langage ya nzambe eza nini oyo nzambe azokisa biso. Tokotambola quand même na mikanda etelisa biso nanu lolenge tozali kokanisa wana ke langage ya nzambe eza bongo. Est-ce que eza yango to eza yango te? Soki eza yango, pas de problème. Mais soki eza yango te, soki eza nini? Yango mukanda liboso tokotanga eza nini? Mukanda liboso tokotanga ezali Luc 14:26. Kaka koluka kaka oyeba soki Biblia eza langage ya nzambe. Luc 14:26. Si quelqu'un vient à moi, et s'il n'est pas son père, sa mère, ses enfants et ses sœurs, même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Le banzambe lobi boye. To baka langage nzambe lobi boye. Nde biso ba tino to comprendre. Et lobi soki mutu azali koyepa na ngai. Ayini. Mwasi na ete. Ayini. Bana na ete. Ayini. Ndeko na ete. Ayini famille na ye mobimba te. Akoki kozala disciple na ngai te. C'est-à-dire, pour être la disciple à Yesu, il faut ina. Soko inite, oza disciple à Yesu te. Parce que na comme ce que komituna. Soko ce que za langage nzambe. Pourquoi pas to sala la kango? Ndenge kwa mami. Eza langage nzambe. Siko to sala ndenge kwa mami. Pour tous les disciples, il faut que tu pourquoi tu y raté? Oh non, papa, là, non, ça m'a dit, mais ça n'a pas d'ensemble. Alors, mais tu y n'as mais ce qu'on même Bible, la même Bible est ici sur nous. Dans Matthieu 5, 43. Matthieu 5, 43. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Eh, Bible est sur nous. Est-ce que vous voyez que tu es ba prendre kibino, ba epse kibino, okoyina, et plutôt okolinga, prochain na yo, mais okoyina, ennemi. Ba to loko ba yebi, eza koyina ennemi, et non prochain. Mais Bible existe to yina, pour la disciple Yesu. Mais côté ici, c'est to yina ennemi. C'est quoi ça langage nzambe?
tosalela oyo wapi tosalela te. Pourquoi soki moko so tosali yango te toza libanda volonté nzambe. C'est-à-dire moko so tosali yango te osali mabe, moko to osali yango osali mabe. C'est-à-dire nyonso tu faut sokokokisa yango. Siko tokosalela oyo wapi tokosalela oyo wapi, parce que dans ngai ya nzambe tosalela siko oyo wapi toyina toyina te. tolwaka koyebaka soki eza na ngai ya nzambe toyina te. place wana tosusu kokoseo, place wana tosusu problème par rapport à wana. totambola nga na bibiliya oyo bato tobengi langage ya nzambe koyeba kaka soki eza langage ya nzambe to eza eloko mosusu. na tomoni ke tokomi na pasi tosala liloba nango tosala liloba nzambe yango, tokomi na pasi tosala liloba nzambe yango. tokeka na makomi tokotanga mokanda mosusu 1 Corinthiens 7, 36. 1 Corinthiens 7, 36. koyeba kaka soki eza langage ya nzambe. 1 Corinthiens chapitre 7, 36. toyeba kaka nzambe atalisa biso. Si quelqu'un regarde comme déshonorant pour sa fille de dépasser l'âge nubile et comme nécessaire de la marier, qu'il fasse ce qu'il veut, il ne pêche point, qu'on se marie. balobi boye soki mutu aza na mwana ya mwasi, sikoyo mwana ya mwasi wana akomi sikoyo na age ya kokola, nde bana basi bakola kana akomi na age ya kokola wana, ado akomi sikoyo mokolo akoli. soki okomi kote na age okomi kote na regarde moko boke oyo akoli, okoki kobala ye ozosumuka te. maintenant na mituni eloko oyo epa bandeko na biso bakongo ezaki ntwidi, eza mabe, me nzambe alobi eza mabe te, tosala nango. tokobala mwana na biso to tokobala ye te, tosusu problème mpasi wana. tokobala mwana na biso to tokobala ye te, eza langage ya nzambe. kasi tosala nango tokotosa bato to tokotosa nzambe. parla na komituna mituna deja tokomi daka koza difficulté, kocomprendre lo bango. siko mpona kosala kozala sikoyo ndenge nini mituna nakomi komituna, ntango nakomi komituna mituna wana natengi mokanda oyo. Galates 4, 19, 20. Galates 4, 19, 20. Galates 4, 19, 20. Autant mukanda Galates 4, 19, 20. Na lombangu. Poto. Galates 4, 19, 20. Mes enfants, pour qui j'approuve de nouveau les douleurs d'enfantement, jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Pona lobi nini? Pona lobi, bana na ngai oyo nazali na pasi ya kobota. Na pasi ya kobota wana, eza poti Christ aza na
aza mobali. Siko mwana mobali akozala na douleur d'enfantement ndenge nini? Na pesa kobota ndenge nini? Soki langa ya Nzambe eza oyo eza liloba na Nzambe ndenge komami. Bato bazo baseleli bongo. Siko mwana mobali akobota ndenge nini? Yango tango Paul amoni bango alobi bonase. Na verset 20. Je voudrais maintenant auprès de vous échanger de langage, car je suis dans l'inquiétude à votre sujet. Ah, problème est là nini? Tango Paul amoni bango bazo comprendre te que comment ya kokobota ya dans mon mobali. Alobi bo sikoyo. Dans l'ingénieur qu'on a changé de langage. Et côté et pas nabino. Pour na ko changer langage on a peut-être pas comprendre. Na bana sou na verset 20. Je voudrais être maintenant auprès de vous et changer de langage, car je suis dans l'inquiétude à votre sujet. Paul n'a pas si que bato bazali ko comprendre le langage Nzambe te. Nzambe alobi boye bato ba comprendre wana lenge na bango. Yango alobi boye na komi na inquiétude wana na changer siko langage. Sikoyo. Tuyebi ke langage Nzambe za oyo. Siko langage ni suba ko changer. Biso toyeba bato bayebi ke langage Nzambe za liloba na Nzambe Biblia ndenge komami. Biblia. Siko langage ni ba ko changer siko ndenge nini? Dans il y a Jean 8, 43. Jean 8, 43. Jean chapitre 8, verset 43. Tukani mkandana na lombangu. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez écouter ma parole. Yesu ayebisi bayeko na ye. Ayebisi batu pona nete bozali ko comprendre langage na ngai te. Problème bateza nini? Problème bazali ko comprendre langage ya Nzambe te. Pourquoi? Parce que bako ko le ba Nzambe te. C'est-à-dire, place problème ezali, bato bazali ko comprendre langage ya Nzambe te. Tango Nzambe komi ko papa langage ya Nzambe, bato bazali ko comprendre te eloko le ba Nzambe zoloba. Yango ekomi inquiétude. Pona nini? Bazali ko comprendre oyo Nzambe bazali ko loba te. Yango place Yesu lobi, pona nini bazali ko comprendre langage na ngai te. Maintenant, nakomi komikuna siko mituna. Soki oyo eza langage ya Nzambe te. Soki oyo eza langage ya Nzambe te. Maintenant langage ya Nzambe eza nini? Tango Nzambe akomi ko basiko langage ya Nzambe eza nini? Parce que tango totangi mukanda oyo, tokomi na mitungisi. Tokosala yango te tokosala yango te. Tokomi déjà kokosa ko comprendre le ba Nzambe. Il faut comprendre oyo Nzambe azali koloba. Tokomita kuza kokoso. C'est-à-dire, soki tokomi ko comprendre loba na Nzambe, na lelenge na biso, on aura la difficulté de comprendre la parole de Dieu. Yango tokomi komi tu, nene koma papa ko bana mwana ye. Ya mwasi koma. Koma to ina isusu yemo wa isusu bolingo. Ah, soki tokomi ko comprendre le ba Nzambe, tokomi ko langage ya Nzambe boye, tokoma na difficulté ko comprendre le ba Nzambe. Siko langage ya Nzambe siko za nini? Soki langage ya Nzambe eza Biblia te, siko langage ya Nzambe eza nini? Oyo Nzambe azali koloba. Parce que na oyo tutangi wana, ata moko te tokomona asali yango. Siko langage ya Nzambe siko za nini? Tango Nzambe akomi ko basiko par rapport à langage ya Nzambe, langage ya Nzambe eza nini? Oyo Nzambe azali koloba.
1 Corinthiens 2, 3 et 1 Corinthiens 2, 13. 1 Corinthiens chapitre 2, verset 13. « 1 Corinthiens chapitre 2, verset 13. Et nous en parlons non avec des discours qui concernent la sagesse humaine, mais avec ce qui concerne l'esprit, employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Ah, tangu nzambe akomi koloba par rapport à langage na ye, azoloba langage na azoloba eza langage spirituel. Tozali ko employer te na discours ou ezali ko enseigner sagesse humaine te. Tango komi ko employer discours ezali ko enseigner sagesse humaine, ezali tango ezali ko comprendre loba na nzambe ndenge komami. Wana eza langage ya batu, eza langage ya nzambe te. Langage ya batu ezali tango tozali ko comprendre loba na nzambe na intelligence pe sagesse humaine. Wana tozali ko employer discours humain, discours de sagesse humaine. Ezali tango wana tozali nini? Tozali ko nini? Mutu azali kote loba na nzambe ndenge komami. Wana nde langage ya batu. Langage ya batu eza nini? Langage ya batu ezali tango otangi mokanda, otangi Biblia, nzambe azali koba mpona bateme. Yo moni bateme physique, mai physique. Tango ke na mai physique, yebaka ke langage utilisé na langage ya batu. C'est-à-dire on employer discours qu'enseigne la sagesse humaine. Tango bamema na mai physique babatisi yo, yebaka ke eza langage ya batu. Tango ozali kozwa dime lokola mbongo, lokola bien matériaux, yebaka ke ozali ko employer nini? Langage ya batu. Eza langage ya nzambe te. Langage ya nzambe eza langage spirituel. Ya batu tango ozali ko comprendre bana nzambe ndenge komami. Yango tango tokomi kotanga awa, tokomi na difficulté ya ko comprendre le bana nzambe. Tokomi siko na difficulté. Siko parla nzambe toloba nini? Parla nzambe tolisa biso nini? Tokomi siko na difficulté ya ko comprendre le bana nzambe yango. Tango tangi na Biblia, nzambe azali koba pona kokila biloko, jeûne. Yo ozosala nini? Okati kolia, olali nzala, yeba kaka ke ozali kosala nini? Ozali ko employer discours cancel la sagesse humaine. Ozali na katikati ya langage ya batu. Wana nde langage ya batu, eza langage ya nzambe te. Tango ozali ko comprendre bana nzambe kobanda na Genèse jusqu'à l'Apocalypse, tango ozali ko comprendre nango ndenge komami na mayele pe makanisi ya batu, ozali ko employer langage ya batu. Wana eza langage ya batu. Langage ya nzambe eza langage spirituel. Ezali siko tango tozali siko ko faire comprendre mutu, koyebisa mutu na mayele pe makanisa nzambe dime nini kolakisa nini, bateme nini kolakisa nini, offrande nzambe ezali koloba eri kolakisa nini. Wana siko tozali nini? Ko employer langage spirituel. Chaque samedi tozali kotalisa mutu, tozali ko employer mutu langage spirituel
chaque samedi epa na biso awa na 3419 Steamboat Way, appartement numéro 2. Tozali kotalisa mutu langage ya Nzambe kobana na Genèse jusqu'à l'Apocalypse. Tozali kotalisa yango mutu. Numéro na biso ezali 563 316 42 12. Nde numéro na biso. Ndeje tozali kolekisa mutu langage ya Nzambe eza nini. Po mutu atika siko kokomprendre bana Nzambe ndenge komami. Donc yango eloko tomekaki un peu koloba na mokolo ya lelo na ntina na langage ya Nzambe kotalisa biso batu langage ya Nzambe eza nini na langage ya batu eza nini, koyeba kotalisa batu. Tolobi langage ya batu eza nini. Langage ya batu ezali ntango ozali kokomprendre Biblia, ozali kokomprendre iloba na Nzambe ndenge komami, ozali koemploye langage ya batu, ozali koemploye langage ya batu, otangi na makomi, otangi na loba na Nzambe. Nzambe azali koloba pona lipa nzoto ya Yesu. Yo moni mapa boulangerie yeke ozali koemploye sagesse humaine, c'est-à-dire langage ya batu. Otangi na makomi, Nzambe azali koloba na tina benediction. Wana nde zwi en plein na l'église. Nzambe akopambola bino, Nzambe akopambola bino, Nzambe tu seras la tête de non la quai. Et c'est en plein na l'église. Oh, besoin de bagoué. Oh, bénédiction ezalaka bénédiction Nzambe ezalaka na chagrin te. Bénédiction Nzambe ezalaka na pasi te. Maintenant comment mutu abaki azuluka libala, azu libala akomi na pasi. Eza bénédiction Nzambe te, eza bénédiction batu. Lebe na komi na mituna. Eza bénédiction Nzambe to bénédiction batu. Oh, bénédiction Nzambe ezalaka na pasi te. Ah, tango komi comprendre bana Nzambe bongo, okomi comprendre le bana Nzambe tango Nzambe komi kopona bénédiction na lolenge na yo, yebaka ke ozali koemployer sagesse humaine. Oza langage ya batu. Tango ozali koemployer sagesse, tango ozali koemployer siko langage ya Nzambe, et tango tozali basiko langage spirituel. Kolakisa mutu Biblia kobanda na Genèse à l'Apocalypse. Tozali à chaque samedi na dimanche na adresse oyo na yoti kopesa. Kolakisa mutu liloba na Nzambe na mayele pe na Nzambe. Wana tozali nini? Tozali koemployer langage ya Nzambe. Soki mituna ezali mituna epa na bino, biyano epa na biso. Epa na biso ezalaka esika totei nde esika tokotuna mituna. Te bake na biro non, nde esika tokotuna mituna. Tadi mituna epa na bino, biyano epa na biso. Même bandeko bazana nsima na biso bakotuna pe bituna pona koyede bandeko mosusu. Mituna epa na bino. Soki ongo kotuna mituna, soko ongo tuna mituna,
Combien on a commentaire. Combien on a commentaire. Oyesi biso mituna na yo po to mekampe ko éclaircir bande ko mususu. To mekampe ko éclaircir yo kaka na kando za direct boy. Mituna pa na bino bien pa na biso. Bozana mituna te? Ya batu. Mama na biso na sima tuni biso na mukanda na ye atuni biso na mukanda ya 1 Corinthiens 2:13 wana. Atuni biso boy. A comprendre te place ya langage ya bato na langage ya Nzambe na mukanda oyo. A comprendre te. Yango za na besoin to éclaircir ye. Tokozanga na mukanda lisusu po to éclaircir mama na biso par rapport à mutuna na ye. Verset 13. Et nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ce qu'enseigne l'esprit, employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Biblia c'est biso pour maman. Langage en Nzambe est un langage spirituel. C'est quoi langage ya bato za nini? Parce qu'on a une à notre place wana. Bible le bien et si biso boy. Nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine. Tango to komi ko employer discours qu'enseigne la sagesse humaine. To zolo ba langage ya bato. Donc et là on to komi ko makaka nzaka na maina biso bato na makaka biso bato. Wana langage ya bato. Oh mwana katikati na itonga bato batolo bapona dim yakobela moko na zomi na yo Nzambe kopambola yo. Oh moko na zomi bato bayibe ngo ndenge nini moko bato na zomi bato bayibe ngo na classe bayibe ngo na classe ke dim eza 1/10 ndeti ko na maenda bato bakomi kozongo loko na mbongo bato bakomi kozongo loko na mbongo tango komi ko employer discours wana ozali kosala nini ozali koloba langage ya bato ya Nzambe te tango komi ko employer discours qu'enseigne la sagesse humaine okomi kosala nini koloba langage ya bato yango soko landi bien mokanda balobi boye. Et nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ce qu'enseigne l'esprit. C'est-à-dire, il faut employer discours, on a dit qu'on enseigner l'esprit. Discours, on a dit qu'on enseigner l'esprit, c'est un langage spirituel. Ah, des discours, on a dit qu'on enseigner l'esprit. Dans le langage spirituel, des langages Nzambe. C'est le langage spirituel, c'est le langage Nzambe. Pourquoi? Parce que le discours qu'enseigne l'esprit. Or, l'esprit, c'est l'esprit Nzambe. C'est l'esprit de Dieu. Jean 4, 23, 24, c'est biso. Dieu est esprit. L'esprit est le Nzambe. C'est-à-dire, le langage que tu as employé, c'est un langage spirituel. C'est le langage Nzambe. C'est-à-dire, le langage Nzambe, c'est un langage spirituel. Dès que tu as côté dim et ni kolaksa nini. Once qu'on va comme côté les gens, dim et ni kolaksa nini. Baptême et ni kolaksa nini. Comme on a de Genèse à l'Apocalypse, langage spirituel. Pour comprendre le Nzambe, na mayele le pema kanza Nzambe. Bon, pour la compléter sur la souka, on m'a dit que on va discuter concernant la sagesse humaine. Et nous en parlons non avec les discours concernant la sagesse humaine. Pourquoi?
parce que na ko banda awa to banda kiawa to bineti pour sa disciple Yesu il faut yina oh Biblia ezisi biso ke to linga ba prochain na biso biloko ale tutani to comme na problème place wana c'est-à-dire pona nini parce que toyebi ke koyina o nza Biblia ezisi biso eza koyina o to salaka ndelo ko to employé c'est-à-dire discours concerne la semaine c'est-à-dire to employé kaka mael na biso bumutu kaka nde to employé nde to comme na likambo ke comment ko to nze moto to ayi to za discipline mais ko to bito linga ba prochain na biso nde parce que comme na passe ko comprendre le banzambe et to comme ko comprendre le banzambe bongo na mayele na biso batu pe makanisi na biso batu to ko na difficulté ko comprendre le banzambe on aura la difficulté totale à comprendre la parole de Dieu. Donc, nous allons répondre pour Onini. Maman, on a répondu à Mutuna. Mutuna sur ses alliés. C'est Mutuna ses alliés. En attendant, bande qu'on a biso waza awa. Bazo comme na biso Mutuna na bango na message. Mama zena to sana priorité ya batu batuni awa. Mama na biso azok tuna. Pasteur na lingi na yeba. Pona nini mateya na yo eza différent na ya ba pasteur misusu. Mama na ngai eza mateya na ngai te. Eza liloba na Nzambe. Eza mateya na ngai te. Depuis na bandaki kote ya awa na lobi makambo na ngai te na tolo na ka Biblia nde tsa biso. Eza mateya na ngai te. Problème eza nini? Problème eza ya biso eza lolenge tozali ko comprendre loba na Nzambe. Na lolenge na biso tozali ko comprendre loba na Nzambe eza nini? Tozali ko employer kaka discours concerne la semaine. Ozali langage ya batu. Nde ozali komona ke tangu batu batelemi kote ya loba na Nzambe, ubabate ya Nzambe bakomi kote ya bango. Na ndenge nini? Na ndenge ke bo ko pesa pasteur offrande. Donc batie kitunga offrande ya pasteur, offrande ya batu. Oya église, oya pasteur. C'est-à-dire muta wote ya loba na Nzambe na intérêt na ye na kati. Offrande na ngezala. Dimi ko pesa tozwa. C'est-à-dire batu oya mokili mangoma li mususu et dans la différence parce que bazali ko comprendre loba na Nzambe ndenge komami. C'est-à-dire bazali ko employer langage des hommes. Langage ya batu ya Nzambe te. Nde pas difficulté zali koya. Oma babi bako batiso na mai. Batu bakena mai. Tamba le père bateau na moto. Non, là-bas, non, Dieu parle d'esprit là. L'eau, le feu, ça va te brûler, hein. Attention, mon frère. C'est-à-dire, va changer. C'est-à-dire, bah, tantôt esprit, tantôt chair. Tantôt esprit, tantôt prends la ligne. Parce que, place, ils allaient pencher na bango, ils allaient ko simba, bakei. Place de simba, bakei esprit. Bakei mon limo. Bible lobi nini? Boya na ndako nzambe maboko pamba te. Na Deutéronome 16. Deutéronome chapitre 16 verset 7 babi boya na ndako nzambe maboko pamba te. Maboko pamba te basi maboko. Bamoni maboko. Ne pas on combien? Bamoni maboko. Mais Bible lobi boy. Soki loboko na yo etindi yo na mabesa na nini? Kata. Wana eza na mukanda ya Matthieu 5:30.
soki loboko oyo etindi na mabe kata yango. Maintenant na kuna bamoni loboko kote non kokata loboko ndenge nini okovivre sur ndenge nini. Là c'est l'esprit balobi tikane mabe kote manini bakimi wana eza loboko wana te. Nde place sikoyo pasi ezoyela bato yango okomona nini Galates 3 ça biso boye. Galates chapitre 3 verset 3 et 2 ça biso boye. Galates chapitre 3 verset 3. Êtes-vous tellement dépourvu de sens? Après avoir commencé par l'esprit, voulez-vous maintenant finir par la chair? C'est-à-dire là, tout le monde boye. Oh, il parle à Soloba. Vous êtes dépourvu par l'esprit. C'est-à-dire, vous êtes tout le monde boye. Vous êtes dans le sens tétonine. Hein? Après avoir commencé par la chair, vous êtes dans mon limo. Le bâtard, tu vas pas la chair, parce que c'est dans mon limo. Tu vas la chair, parce que c'est dans mon limo. C'est-à-dire, si tu vas dans maï, c'est comme une moto. Bah, moi, tu es dans mon limo. Quand on a un peu de pambate, on a un bongo. So, quand on a le boko, ce qui nini, so le boko tindio na shite, et tindio na mabe kata. Te wana molimo. Des différences yango wana. Maman, ce que na répondre, ce que vandi, okoki ko réagir. Ce que vandi te okoki ko réagir. Ce que vandi, réagir piraka. Na message, na commentaire. Maman, yo tuna mutuna na yo susu. Galates 4, verset 19 et 10, Galates chapitre 4, 19 à 20. Dewana. Dewana. 20 lobby. Je voudrais être maintenant auprès de vous et changer de langage, car je suis dans l'inquiétude à votre sujet. Mama tuni su mutuna malamu. Tuni mutuna ya Galates 4:20. Je voudrais être maintenant auprès de vous et changer de langage, car je suis dans l'inquiétude à votre sujet. Maman ngatuna mutuna ngai ba ko changer langage na ndenge ba ko changer langage ndenge nini? Mutuna mama eza bien. Langage nzambe ko changer langage na ndenge nini? C'est-à-dire mundi bato mukili. Mangoma nyonso. Biblia oyo eza langage nzambe, bazozongo lokwa langage nzambe. C'est-à-dire eza maloba nzambe, nzambe na lobi, nde maloba na ye. Eza langage nzambe. De bango bazui. Mais là pour les abiaboué. Naza na inquiétude propos na bino. Donc, atala ki na inquiétude pourquoi? Parce que dans verset 19 à l'obiboué. Mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement, jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Tango nzamba lobi, tango Paul lobi, mes enfants, oyo nazali na pasi ya kobota. Wana ne Paul lobi yango. Oh, Paul aza mobali. Siko bato bako mikomoto, maintenant mobali comment kokoza na pasi ya kobota? Comment? C'est normal. Pourquoi bato lobi bongo? Bato bazali komona nyonso to ile bana nzambe ezali koloba, bazali ko comprendre yango kaka ndenge komami. Nde komi pasi yango wana. C'est-à-dire
bato bazali kocomprendre loba na nzambe ndenge ekomami yango mpo na komaki na inquiétude. Soki balobi mobali ye amoni mobali, ye amoni mobali, yango inquiétude wana apropos ya kochange langage, ya kochange langage par rapport ya ndenge nini la sens bango bakanda kocomprendre loba na nzambe, kocomprendre loba na nzambe ndenge nini, kocomprendre loba na nzambe ndenge komami, kochange langage c'est-à-dire maintenant kolakisa mutu langage oyo ezali ya nzambe mpona komona boye na kotanga boye mpona kotanga boye mpona kotanga boye bato ntango bazotanga loba na nzambe par rapport wana bato bakomprendre ke tozokomprendre loba na nzambe or eza bongo te. C'est-à-dire nzambe alobi par rapport ya nini ya lipa nzoto ya Yesu, bato bamoni lipa nzoto ya Yesu ndenge ezalaki inquiétude ya Paul, ezalaki inquiétude ya Paul yango wana. C'est-à-dire nzambe ntango azoloba mpo na lipa bato bamoni lipa, ndenge ezalaki inquiétude wana ya konini ya kochange lolenge ya koloba mpo bato sikoyo bana kokomprendre sikoyo oloko nzambe azali koloba. Naiti sio nakapenda na mtu ya mama. Soki mutuna ezali totuni mutuna papa na sima za mutuna, soki papa za sima tuni mutuna, soki pe mutuna ezali bokomi mutu mama lobi merci papa ufongoli. Ok, merci beaucoup maman. Tongaki réagir bongo to ba soki o comprendre des questions na biso to ki na mitungisi lokolo babi merci. Ok, soki mituna ezali mutuna musu ezali bokomi na commentaire pour tout se faire comprendre. Mutuna papa na biso azali kotuna alobi azwi mwa confusion, alobi azwi mwa kokoso, alinga yeba saint alinga yeba nini lipa nzoto ya Yesu, alinga yeba na makila Yesu tomelaka elo tosalaka na eglise wana. Soki oyo tosalaka wana eza yango to eza yango te, soki eza yango te sikoyo eza nini kasi? Bon, nakorépondre papa mutuna na mukanda ya 2 Timothée 3:16. 2 Timothée 3:16. Toute écriture est inspirée de Dieu, est utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Le bananzambe ezali sabiso makomi nyonso eza utile, makomi ya nzambe ezali utile mpona koenseigner, mpona koconvaincre, mpo emema mutu na justice.
C'est-à-dire, lipa nzoto ya Yesu wana eza nini? Enseignement mobimba. Enseignement mobimba oyo tozali kosangana toujours samedi. Po boyeba ere na biso tozali kosangana bobengi biso kaka na 300 na 563 316 42 12 parce que par rapport ya confinement toza mikolo oyo toza mwana ba aire fixe te, mais dimanche nde tozali na aire fixe. Dimanche tozali kosangana na partir ya ba 10h30. Dimanche tozosangana na partir ba 10h30 nde dimanche toza na aire fixe. C'est-à-dire nde moko toza aire fixe pour te faire comprendre nde moko toza ba mikolo tozali ko faire comprendre mutu eloko nzambe azali koloba par rapport ya ndoto ya Yesu na makila ya Yesu. Toluka ko faire comprendre mutu eloko nzambe azali koloba par rapport na ngo. Bien olobi toute écriture est inspirée, c'est-à-dire ma communion est inspiration nzambe. Ezali pema nzambe. C'est-à-dire pema nzambe wana ekomi siko itili tango tokomi ko enseigner. Tokomi ko enseigner ko lakisa siko ke lipa wana eza nini? Makila Yesu wana eza nini? Wana tozali ko lakisa ngo chaque samedi na langage ya nzambe et non langage ya batu. Na langage ya batu ozali ko comprendre ngo ozili polie. Wana langage ya batu. Na langage ya nzambe ziko tokomi ko lakisa mutsikoyo lipa nzambe azali koloba elingi ko lakisa nini? Na yiti so papa na répondre mutuna. OK. Soki mutuna ezali bo bato bazolanda biso na musika bokomi kaka na commentaire. Ba papa toza na bango na mama na papa toza na bango na sima awa. Bango batuni mituna na bango. Papa soki aza mutuna mususu tuni. Mituna epai na bino. Biano epai na biso. Mituna epai na bino. Biano epai na biso. Soki mituna bato mosusu bakotuna yango nsima torepondre kaka na bacommentaire na biso. Lelo tomekanga mpe koloba sur la langage dédié kotalisa soki langage ya nzambe eningi kolakisa nini. To comprendre déjà différence wana entre langage ya nzambe na langage na biso bato. Soki mituna ezali na 10 to clôturer direct na biso. Oyo aza na mituna atuni mituna na ye toyanoli yango awa. Soki na 10 ekoki okoki kotuna mituna na yo na commentaire otika na commentaire tokoyanola kaka. Basala nzambe bakoyanola.
namoni mituna bandeko mosusu baza misika na biso bakotuna nsima na biso tokoyanola na commentaire kaka etikala boye na kombo na Yesu Kristo amen. Tuka nzamba apambo na bino, nzamba abatela bino bisika nyonso te bozwami.